mbote bande konyo bana ya Congo isika bozana ngonga oyo bomu mesano kaka ndenge to solo ka masolo ya mboka na biso to ko lembate kolobela likambo oyo etali makambo ya mboka na biso poko ya lelo balingi to kaka bomu mesano neto kabola na ngai na bino ba ide biso na bino dali to lobela makambo ya mboka na biso makambo ya mboka na biso ezali oyo po ya nyamu oyo Joseph Kabila aya kochana mboka na biso meloko aza kobosana ke eloko nyonso ezaka na ebandeli mpe ezaka na suka na yango na bandi mission na ye ayelaki na mboka na biso moto nyonso ayebi mission wana mpe amoni yango ya liboso apanzi nkita na biso apanzi mboka na biso kaboli yango na biteni ya mibale apanzi nkita na biso akorompre yango ekomi lokola moto nyonso aya asala ndenge alingi lokola kokisimba mission na ye nyonso ayelaki mission ya suka ezali sikoyo nini ya kokabola bana ya mboka kotutisa bango mitu po bokabola ezala atikala koprofite aya profite toujours na pouvoir na ya moyibi oyo aza na yango ya wana ina bana mboka boye Congo ezali ya biso Congo ba defisa ki biso yango te alors elo na nalo beza boye Kabila alingi kosakana alingi ko jouer na psychologie komeka kobangisa bana ya mboka ndenge toboni aza konome ba généraux na ye wana eza ba généraux ya ba congolais te ezali ba généraux ya business tokobanga eloko moko te peuple congolais kobanga eloko moko te ou soit talobiki akozwa décision na ye ezali nul oyo ya kozwa machine eza marche Kabila aza président ya Congo te Kabila mandat ici là Kabila aza criminel Kabila aza na volonté ya kobongisa mboka wana te donc baboka oyo ye akoli bolimbisi na bamboka oyo ye akoli oyo asika passé vi na ye na ngongo toza koloba après 20 ans na ye ya mafia na kati ya Congo bamboka wana etomwami etongami na mbongo ya makila ya bana ya Congo me wana ekobangisa biso na eloko moko te eloko nyonso batongaka na moyibi ezaka na avenir te ekokoba kaka boye te alors bandeko mingi ya koloba ezali penza te lelo naza kolaseka mbele na bamapinga boyebaki mboka wana ezali mboka na bino eza ya mutu mosusu te ezali ya bino soki bolataka sokoto wana bolateli yango eza mpona kosalela Kabila mosala te eza mpona kosalela badepute wana besclave ya cravate mosala te eza kosalela bato nyonso baza wana te bachinois mosala te eza kosalela mosala mpona peuple ya mboka na yo mpe ya yo moko ya libota na yo na libota nyonso ya bana ya Congo bakoki kosaka na bino tina ndenge ya lolenge oyo ekomi lelo te non ekomi na suka biloko Kabila aza kosala Kabila aza so na pouvoir te oyo akomi kosala akomi kosaka na psychologie ya peuple congolais mais mitu mpe esi elenda Kabila biloko nyonso aza kosala eza nini oza na pouvoir lisusu te bato oza konome wana ce sont des civils bato oyo baza na nation moko ya nation eza te bagénéraux na yo wana bagénéraux ya pamba oyo yo tie bango na babusiness na balokola bachien de garde baza mpona honneur ya mboka te ce sont des chiens de garde na yo oyo baza koatake bato baza koluka kopomola buzoba na yo kobisa buzoba na yo libanda lelo tokolobela politique te mpo biso bamilitaire tozali apolitique ngai naza kolobela bamampinga Kabila tokotika yo te Kabila bato oyo akoki kolibere mboka bazalaka ebele te Kabila tokotika yo te oui baza koloba toza koloba problème ezali te mokili ebandaka na liloba makambo ezaka mpe théorie après komi pratique eza problème te tokoloba bitumba eza ndenge ya koloba ndenge ya baaction ndenge ya tout mais il faut toloba
pour na web sabatu ke Kabila azali sous président ya mboka wana te oyo nso za ko sala mikolo nyonso wana ezali ko sala na psychologie ya batu quoi ko sala no a décision batu baza la tensionner pour na décision zo Kabila décision no za nini décision ko zana décision na yo ba décision ya nini décision oyo toza ko zela ke olobi na tiki pouvoir oyo na tiki mboka oyo pour na lingi yango te na pandi yango na bebisi yango pe na yibi nkita ya mboka oyo na sali nyonso akosala ya mabe na tangisi makili ya bana mboka oyo na moni ki en tout cas eleki na ina tika otiki pouvoir wana otiki mboka wana décision ko zana ya kobangisa bato ke oyo zone nommé bato na yo kosala boye Kabila ozali loko te ozali bobolo ozali loko te tika mangungu za kosala wana ya koganga ya kokosa kuluka ke ono ba stratégie belebele bato nyonso baza ndinga no Kabila baza kokosa yo pouvoir nyonso ya mokili tango silaka oya mabe ekomaka bokomi ko improviser kaka makambo bakoma ko improviser makambo ndenge Kabila boza ko improviser na ba esclave na yo wana groupe ya ba esclave noza na bango wana oyo arrivé na ko manipuler sorti neya oye ozi bango ozo manipuler bango ndo kangi bango na ba pungu na yo wana ozo saka na bango o baza ko lokwa ba tundu bato nyonso wana eza bato oyo ozi okangi bango na liboke ozo saka na bango baza ba boloni mais osaka na peuple congolais te général Tumazele wana ki général na ibanda koma wana bravoure nini pena welo bakolo bakeno lelo tam pouvoir na none ngezo kende wana isili bravoure nini pena bakolo bakek général la asali azana bravoure moko boye asali si mboka wana oyo asali po mboka wana oloko ba général musala basala ba bravoure to sala ba kamana ba Tchad ki général no bo etumba ki général no zani Kabila a nommé yo conseil na a nommé yo te ezaka ka ndenge moko zana le côté osana rien na miso peuple congolais osana valeur moko te osape général te azo nommé ana ezaka ko sala na psychologie ko ba nommé c'est que mon non Kabila c'est un peureux ba nommé c'est que mon non Kabila c'est un peureux. Et puis, le Kabila sara kwa nizayete, eza binu batu sara kabilo na binu na yaza maele te. Asa maele mote asa stratégie ni stratégie asa nini, asa kaka criminel. Point barre. Il ibi notion eza koboma, tanga zaki soldat koboma. Aboma na ba tingi, aboma na ba banda tanga zo kota commanda sugi nani azo boma na ba banda ka tanga zaki soldat. Mais na mutu elo moko eza na mote ba bilo zo sala mawana ba stratégie na. C'est vous les anciens mobutistes. Oui, Bosamousi comment Mobutu lelo onera Mobutu Bosamousi angol susu pour la deuxième fois. Après ça rabino nyos tout. Pouvoir, mbongo, liberté, ba décision à rejoindre. Après ça rabino nyos. Bo tikala ko bongisa ta ate loko moko te na mboka wana. Ngana zo bana za soldat na force armée zaïroise. Te makaba bêtise au sala te biango. Et lorsque vous avez ça la aberration vous avez ça la comparer Kabila na Mobutu et ça sonne trop pour na bino bozo kata sonité bino batu bozana Kabila wana ba Mobutiste bozana Kabila et ça na bino pas cité valeur Mobutu azaka nango o bino boyeba ki wana na valeur oya muto aza wana criminel azo gérer bino patron na bino wana est-ce que vraiment bozo appel bozo séparer appel bozo ba que non Kabila et bozo comparer Kabila na Mobutu bozana sonité bo vandi parce que beta bino ba fimbu lokola bana mike azo bena bino na matoyi lokola bana mike ba tata mibimba ndenge bozala ba tundu ba nani oto ekiri mobimba na ba Mobutiste wana bo Emilie comment Mobutu sous pour la deuxième fois na honneur nous ya saki na pona le minimum ça pour na peuple congolais bo Emilie sous comment na pour la deuxième fois bo Kosaki la deuxième république après sino a poste bo sali ka ba famille na bino bo sali ba makam na bino bosali ba buzoba et puis ebuleme ye bo epolete bo kimie bo tikie akomiye motango yomeye bo kimi bo kibo batami lokola ba puku na katu madusu tango ya kufiali bo bimbi na madusu na bo zongi lisu na Kabila lelo bazo comparer que non Mobutu na Kabila bozo ta na sonité c'est vraiment aberration faux jugement quoi bozo donc biloko mo ya mawamingi quoi ba valeur Mobutu ayaki nango ipasa yaki na pona mbokana quoi que ba mabena epezali
mabe onyo so ya sala ki wana pona vie sociale ba makabe belé ba division ya armée et kabona biteni biteni ezaki ba idée na bino bokenda ko tchaya ngona bokenda ko pesa yango stratégie na bino ka bino bato boza ba tundu wana tuna ba mukolo wa pombo ezaka ba bino na ba seti yali ba kengo wa dodo eza bino bato bomaki en erreur so azaki mutu malamu te so azaki mutu aki na susi ya mboka wana te alingi kotonga arme oyo atongaki te soki mobutu aki na susi ya mboka wana te na point wana aza kolobela kwaki aye kotombe na bamakambo moko boye oyo ebimisi ye vie sociale ekomi na désordre botyaki boye na boye bato baye koyina ye peuple ayini ye mais mobutu soki azalaki na volonté ya unité ya Congo te ya Zaire te alingi kosala kocréer arme oyo akréaki wana te oyo esalaki 30 ans construire armée moko moderne armée pende vandi pe armée sali pe expérience malgré ba faille mosusu oyo ya kokota ekotisi mai armée panzani babanguna ba profiter baye c'est toujours vous ces gens-là et puis boza na soni te batata mibimba tant que na armée boza ka ndenge boza wana ki mubangi na bino wana kaka motema mabe la stratégie wana bozo boye nango lisusu boye bolati sango susu o azawana bolati la stratégie nyonso ko boma congolais ko sala nyonso bovandi et puis bozata na sonité ba bilan na bino vraiment lelo soki neti bokangami ndenge boza wana po fe na bino e ozaka ya malamu te ozaka ya mabe ndenge boza na bino nyonso fe na bino ozaka ya e ozala malamu te e ozala ya mabe suka na bino. Alors, les gens qui kangama et comme que non, batala kotinda ngai. Les gens qui jouir la souffrance à peuple congolais, souffrance ya pinga, souffrance à batu nyonso, ba mama nyonso bazo kufana, bozana susi na bangote, bano bazo kufana bopito, bozana susi na bangote, ba mboka ekuto mabulu mboka panzani, bozana susi na yangote, nyonso wana tout, les gens bozo mona yangote. Mais tant aussi li souffrance na bino comme tragique, okangami beaucoup de gens ont dit que makambo ezaki mabe beaucoup de gens ont dit que bino yana zola sembela na mapinga na bite mapinga nyonso o bazali ba esclave bazoba bayali mais o bazana bongo ezo sala misisa mutu bazozana bazana souci ya mboka wana on doit faire quelque chose kabila il faut tombenga na ye soit ko kangama soit ko kangaye soit ko sala ko salama ou azala neutraliser il faut ko sala yango. Aliko yoke loko mokote mboka wane komi lokola koko aza kutu wana ta koko na ta mokote ligne moko famille na ta mokote za na sama bele wana ata mokote susola tekisi nyonso oza ata na bénéfice ya peuple congolais non atekisi yango nyonso papa ya bakomi lokola ba konja mboka wana mwana mboka komi zoba bato bakimba mboka na ba village na bango bakoti bazamba ba industrie ezate ba école ekomi professeur pour apesa mwana point soki aza mwana ya mwasi il faut abiser na ye pour apesa ye point suivi ezate contrôle soki ministre yango ya éducation soki nani ya enseignement soki nani aza akipaka te contrôle ezate makambo ezate bekole kaka eza donc professeur alobi ke non mwana pose point il faut abiser na mwana pour apesa point bino moko bakonzi wana soit disant le bakonzi autorité à l'état bana bato mike ya basi oza ko abiser na bango oboza censé ko protéger ko tshaba valeur nyonso wana za nisika oza ko abiser na bana mike bino bato oza censé ya ko protéger peuple wana na justice wana koma raison et comment ya kosomba na mbongo raison pour muto za raison il faut afuta mbongo pour avoir raison même soka za na tort même soka za na raison donc pour avoir raison na ye wana soka za na raison na justice il faut afuta mbongo il faut somba na somba raison na mbongo bino bato za censé kotonga ba appartement sociaux pour na peuple bozo boto sous peuple ba batema pa na bango boteki bobotoli
bino bato ba censé kotonga banzela na banini wana bozo tonga banzela te mais bozo yiba mbongo bozo mituka minene botamboka na banzela wana alors yango nazo bana la sepela na mbela na ba soldat mutu soka za armée za mutu moko akosala problème akosala action te tout maintenant na buzoba oyo Kabila il faut la neutraliser tant que que non et Kabila za na pour la multinationale et ça makama lokuta multinationale ni atambola na Kabila wana aza fantôme aza na sécurité na fantôme azokenga na Kabila wana et ça makama pas bana ba jouer la psychologie abato balingi na cadre politique wana po ba bana ba bomana bato ne bazo bomana mais yé moko de soi en personne est-ce que yé aza sécurité ne loni même si on a un diable, on a un diable, on a un diable, on a un diable, on a photo neutralisée. Bongisa mboka, ozo bongisa te. Longwa, olinko longwa te. Tika liberté na peuple, olinko tika te. Mais si ko au juste, donc, to tika yoka kande wana. Donc, yonde roi, on zamba labaki na mukilike. Mutu oyo ata bomi ata osala boye ye pona justice e occupete yaza mwana ya ngai ndenza mena tina kaka ye moko na mukila bomaka non chers compatriotes chers soldats bana kole ya moka Congo Kabila il faut azala neutraliser ba nomination zo sala wana on s'en fout eza nil eza pona ko bangisa bato bala baka siko ali ngota décision moko aza ilokote même yemo ko nenga zakala mituna kake comment ba soldat bazalaka na tango Zaire awa tato zako banga mais tile la mituna kame tile ndenga komi na niveau komi na wana yemo pa zaka andima ngote amona ngoza miracle mowe pona nini to linko hésiter trop hésitation elle trop nazolo bana mi bombite nazolo bango po eleki nango pe ko ekomi ko leka atangana la mukaka na ke musala naza kolia naza malamu nazo sala nyonso naza l'aise naza sous couvert na loi moko boye mais bakolongola mboka na kati ya motema na ngai te mboka na ngai sanga na wuti bakolongola na kati ya motema na ngai te katana la na muki na ke musala naza na moya kolia naza na moya kotambola naza na moya kosala nyonso mais mboka na kati ya motema na ngai ekolonga te sika bakoko na bakundama sika bandeko na nga bazali sika bazako nyokoma bandeko na ngai lingo bake bana ya Congo parce que les régions sur Congo na tribu sur Congo sali unité moko ya Congo mais tant on va souffrir zone comme soko lobi ke no zo kipe yango te donc ou soit na habité bana mboka Congo za biso to defa yango te Kabila il faut longwa to sala nyonso na habité ke na zolo bawa ke na oboma Kabila na osala boite to sala nyonso to luka moye ya ko chaye pembe parmi batu nyonso baza na kati ya armée ce n'est pas que nyonso wana baza sous ordre ya Kabila sous ordre na loi administrativement oui mais na kati ya mitema eza te ke mutu nyonso alingi Kabila azala wana donc il faut faire quelque chose to libérer mboka wana ese tuni na bapaya ebele na basecteur nyonso ya économie na mine wana nyonso tu bamakambo nyonso ezaka bapaya eza wana donc millionnaire congolais azati mwana mboka oyo bakoko na mwa babundaka mpo bazwa baza malamu millionnaire congolais ata moko te azali donc nyonso wana tokoloba te totika kaka boye en tout cas eza patient Kabila sali mission na ye pendant 20 ans soki 19 ans soki 20 ans ezomonana ke mission na ye ayaki nanu atekisi Congo ye kutu nanu te o bazoba ke nazonga nanu na eloko wana ke Laurent Désiré Kabila azali héros bon héros na yebite so bato bakopana tina ya héros héroïsme na eza na nini po akatelaki madame Madeleine wana soki Albright soki akatelaki téléphone qui héroïque yango wana c'est tout héroïsme ya Laurent Désiré Kabila yango wana toloba ndenge wana et puis na slogan atika ne jamais trahir le Congo mais yo au trahir déjà au continent ba armée étrangère na kati ya mboka et puis ça slogan que
ne jamais trahir le Congo. Au continent, déjà, on trahir déjà aussi l'armée étrangère, aussi chef d'état-major, un étranger, au Tché Ewana. Aussi le temps qu'on a Banamboka, on a Bangwana, Bangando qui ça, c'est, non, aussi armée étrangère, Mobimbe Koti, chef d'état-major et armée, Mopaya, nous sommes en côté qui ailleurs, comme chef d'état-major, a eu archive, nous sommes armée, Yamboka. Ba secret militaire nyonso ya mboka azwi yango atire par bango na Rwanda yolo biko ko trahir mboka teme déjà acte wana ya kozwa ke oza révolutionnaire ozwi armée ba paya pour la révolution oyi kozwa wana ko recruter ba mercenaires ya moko par ici par là pour ba épauler quand même yo na mwani pour mercenaires aza contrôler te place à outil même so akufi na mboka ne ba yebiete c'est quelqu'un le quoi commerçant mais yo ozwi armée aussi au via ya batunyo sa mokili aussi ba armée étrangère même si ça pour na kubenga na Mobutu anza ki dictateur bana mboka bazalaki wana babiso na kati ya force armée za Iroise balinga ko tata ko bundate pour na ba conflit zalaki na ba bêtises ba généraux mingi basala ko kabola ko panza armée nationale oyo so balanda ki na sima wana. Et puis aux autorités, bazo bomaka bango na bato armée étrangère yena bango bazo ba serale na ozo bomaka bango. Et puis au vandi yozo na nika pouvoir ngo zo wana pe oyebi atandi ngo zo kena ngote. Programme ezate eloko moto na ko za pouvoir na ko benga na Mobutu bola ta sapata mbula oyeti okomi et comme le c'est tout koko ale. Et si le bano ça na désordre. Après Laurent Amibengi et Kabila Amibengi héros. Une armée étrangère, babomi na Kisangani, na ba bombardement. Et ça la matin na mokilia. Des armées, bazo bunda na kati ya territoire ya armée moko ya pays moko souverain, état moko souverain, bazo bunda. Babomi batu. Na ko pona koela influence ya diamant. Babomi yo yebi yango bien. Réparation salamate tilelo. Do bakufa na bada banyama. Bakufa na bango. Babiloko nyonso zaki na ba kilomoto wana nyonso wana ba Uganda ba machine ba jwango nyonso ba kota ngona mboka na bango ba limousine nyonso yaki ya présidence ikenda ba Rwanda babiloko nyonso malamba lengo d'or babiloko nyonso yaki na ba banque nyonso na ba territoire nyonso babiloko tu wana papa ya bazwa yango bego tonga na siko ba tonga na mboka na bango entre temps oye li susu na muto memela ki susu ki nani yango utine wapi tata na yebanite mama na yebanite oyo tikeli biso ye aloke na yo donc shitani wana sikoyo akomi ko boma peuple congolais akomi ko bebisa apandi na mboka atekisi mboka atekisi na sous-sol ya sous-sol na sol azo donc ateki nyonso est-ce que lelo stratégie na nini tout ça va na mboka mitu baba no boma na bango les Congolais entre eux babomana donc azuma moko boye babolole na ywana ko ba général Etumba wana azwa chiwana no me oboye yoko biboyale uvimisi mapeka mutu balinga sala obomi ndeko no politicien azobunda na cadre politique yolo ko banomaki yo pour faire plaire na patron na yo bandiko boma tala babiloko stratégie bo to sala wana siko wana oyo ba utiko no mebino ba généraux wana ba numbi wana ni d'ailleurs kutu ba généraux te numbi atanga nulle part asala armée nulle part boza batu na ya mafia ba biloko wana autonome bino wana ezaka pona ko la on dirait que eloko moko alinga sala ya extra eloko extra zati Kabila tieze président cruel oza criminel tu as tué et tu continues à tuer le peuple congolais donc ba décision ko zwa ba stratégie nous beaucoup sala oza na force on a posé na ba arme na oza na ngwana mais yeba ke ba décision sokozwa na ba kamito ko sala wana yake o décision na sabo e ezali nil décision pe objectif à peuple congolais même armée ba soldat ba peuple outi na armée et soldat outi na peuple a côté na armée pour l'intérêt en mboka donc nous sommes tous à peuple en mboka moko nous sommes tous à ezali nil Kabila décision sokozwa
yeba kezali nil yo il faut qu'on neutraliser yo mona mboka nyonso aza na occasion ya koneutraliser Kabila asala yango banda na ngai banda na yo kuna banda na oza pembeni na ye oyo azo souffrir na kati ya bisobe kuna oyo oza na occasion ya koneutraliser Kabila neutraliser ye pour intérêt ya mboka na moyen nyusto donc ozala nani ozala moyen qu'on neutraliser de près ou de loin on doit le neutraliser Kabila il faut alongwa avouer makamna au salawana soit atika ye moko babilo azo salawana atika ne pouvoir donc décision na ezaki non ngana na bomi mingi alors atika na bongisi pe sikoyo moto posa aya ko bongisa te ngana bebisi mingi na bomi mingi en tout cas na mone ko continuer kaka boya tina te na jui décision ya kolongwa na tiki bana mboka bango moko ba bongisa après mbeba na yo sikoyo to landeli yango soko okangami bambongo nyonso yibi ozongisi le peuple congolais mbongo na ye po eza ya yote mbongo na Kabila eza ya tata na yote mbongo wana eza ya koko na yote mbongo wana oyaki okutia na mabela bana Congo oyibi yango okoti bapayo bebisi donc mbongo wana il faut ozongisa yango eza ya yote il faut ozongisa yango donc nazolo makambo kaka ebele eza na sujet moko te nazolo makambo kaka ebele pona kolakisa surtout nazo ba mingi na mapinga bo pesa ba valeur na bino to ni ba respecter bino ni ba respectaka biso bo mona ka ba respect ba za pesa biso libanda ya mboka na ba paya na ba armée ya ba paya o batanga na mboka na biso na Niger wapi o batu so batanga na mboka na so pesa so valeur bo yeba tikala ko yeba yango te yango dimaka biso te poto zaki na misika moko na mboka wana media zaki te za lelo te mais to lingi valeur wana bazo ba kino armée ya Zaïre phase ezaki boye to lingi boza na valeur wana na libanda ya mboka ya no boza ko ba pluk moko ka boye armée wana hotel mo lobiki na technicien d'état major mais ki technicien na yo ba che wana topographie pamba ozoko yeba ko sala yango te colonel na utinga makai lokana colonel na Congo commandé comme grade ya sous-titre te ou bien fonction moko boite non comme grade ngai ozana na za commanda armée ba commanda oya Joseph Kabila na bino ba to ba soda kala bona kati ya FARDC wana mais boza ba bolole ti wapi soda oya zali soda ya malonga oya yiba droit na ye ayebi ba valeur na ye en tout cas soda nyonso oyo ayiba valeur ne bako kozoyela kola bolole te il faut la mutinerie bafutaka yo te ozwaka poso te oza mal logé basalaka bolamu moko te kolatia yo mabe yo soki solo ozalaki bien instruit oyiba valeur na oyiba droit na yo donc osani osala mutinerie pour en faire partir président de la République wana chef suprême na bino oya nyamu lokola Kabila azo nyokola bino awasala bino nyonso bozo souffrir soda za kolela nazo mona ba soda mususu na media baza kolela ndenge nazali awa nasali 10 ans na nyoko ami naza kobela diabète kisi ezalaka te baza konyokola ngai mbongo na ngai pendant soki ya 10 ans mobimaso ba pesa ngai yango te de compte na ngai bona bona nasali musala mingi nasali boy mingi soda za ko milela soda alela na kati soda alela na miso abatu te po osomona koyi ko ya ko misa pinzo ne devant batabate be mboloko te non ko ya la devant batabate même devant mboloko ataza na passe ataza souffrir akolela ngo devant mboloko te mais soda za ko milela na media tiko tango zo kanisa wana donc soda milela na kati alors kanda na yo bimisa yango na mutu azo sala mabe wana soko za na masasi soki nini boma ye et puis quand on exprimer yango na ndenga malamu la soda za ko milela tout le monde na ba media wa soda za ko milela mwana nga kufaki nazangi mbonga cercueil naki pas commandant na 5 commandant aboyi e bona boyi mais enfin bon na yebité eloko nini o ezanga rabino ya ko revendiquer yango vraiment na kanda ko na kanza na yebité
Voilà, donc les équipes à bilo comment toujours le balobara ndengwana pour na goloba surtout les équipes comme décision Kabila Kabila a préparé la décision moko bolinga zwa suki décision ndenge décision ni Kabila yo kozwa ba général no nommé ezana ngo nil baza bana bisala na yo o nommé bango ba conseil na yo nommé na yo te et ko changer le côté ko banque ça peut ba congolais te décision moko extrême oyo kozwa oyo kosala ki baba yo wana ozonga sona valeur moko boyepo obli oza sous président na Kongwana valeur eloko moko eza nango te zwa ba décision na yo kozwa wana ya ndenge nyonso soko kosala ba makambo nini yo otonisa ba soldat na ba balabala nyonso tondisa na yo ba général na opesa bango wana soki conseil ni ba kopesa bango ba sala so ba kosala ni ba bisa mboka sala na yo mais Kabila il faut olonga na pouvoir oza président te oza tu es un président cruel. Donc c'est le crime belé il faut olongwa sakana na batno sakana bangwana ba so diza ba politique na yo wana ba tundu liongo ba vient na biso so akala wana ozana bangwana o wana na bité soko beta ba mbata obengi obete mbata sakana bango meko sa na peuple congolais Kabila il faut olongwa yana zo senga ba mapinga nyo sika bozali ba sodan so ex phase sika bozali na wa lelo ba farde sika oza libanda to bimana na kata media to sensibiliser bande ko na biso to mi sensibiliser na libande sika to zali to mi sensibiliser to bani to ko sala eza hésitation des sala biso to mi sangisa to bani to ko sala Kabila il faut alongwa ne oyo ako continuer ko sala na batu ndengona te ko bomaka batu soka sali bo bomi après azongi sima ale mo pa sala yate ni mboka ko bongisa ni eloko moko donc to na tali susu ya kozonga simate aza ko lancer mbela na ba mapinga nyonso o aza na force o ayebi kaza aza mobali tina ko bata masusu ko bomba elongezalité to bima to pesa ba message na bande ko na biso to beta ba mbela to éveiller bango pour to mettre fin na makambo Kabila za ko sala o ya ko banga ko lobate po ba ko sala meno tozo bata bata batiwa babule zo kene tozo bata bata na zo banga na ba non to bima to yeba na to sensibiliser to yeba to sangana to ko to mettre fin parce que toza pas capable Kabila za fantôme te ni batu ne ba fantôme toko bate oui c'est vrai toko bate que so ça li kamula mboka o misolo bana libanda bana kompesa ba stratégie non mais wana zako ba wana zo ba ouvertement parce que ba bazo boma ouvertement bazo sala ba kana ipolele mais mboka za mboka na biso o lo ba likamboza ya ko batama o nazo banga bo meno baye ba oni nozo loba eloko ni olingi pona mboka na yo loba yango polele yokana stratégie de toko bimsa awate mais to lo ba sensibilisation il faut sensibiliser parce que dans ce Zaïre ya Congo pe mususu bosana na ba partout na diaspora mobimba kuma kaka non nazalaka bo eza pe moi soniti to passer na action na ba acte pour oyo ko yaka yika ndenga zawana il faut alongwa Kabila il faut alongwa donc yaza mayela za suprême ko le kabat news tuana non il faut to longola ye il faut qu'on neutraliser Kabila décision zo wana ba domination au pesa wana et pas ba généraux na wana et pas ba généraux te ba généraux na ye donc toza na tina na yango te to yeba nini to ko sala to mettre hors état de nuire c'est tout bon ça bolingi te bon zola taka ko to militaire eloko moko ezate Rwanda kolinga kota ninga alingi na Congo lelo baza ko exploiter minerai bazo tonga mboka na bango mais kaka boyo kaka mukeko bakoti babomi boye basali boye mais bozala ka wapi bakota ka ndengi nini to suko za sentinelle so mto akota umona ye supa ina makasi batu bamona so ina makasi abeti mazali mais bino kaka to kaka eloko bosala gezate boza ba sentinelle ya peuple ngona ndengi nini na bateni tozomona bino na nyuso ba mituka ouais bino ki militaire mona na kaka soki homme politique moko boye moi marche moko boye bobimi boye bolobi que non to ba militaire mais pour la makambo etali intégrité territoriale bon on a raté comment bon neutraliser bato wana te ndengi nini koguma marche na bino na maboko ko vimsa maboko kaka soki peuple alinga lo balika moko boba tozomona bino na bo telemi ale au mati 1.50 likola jeep ba roquette ba kagoule ba nini devant ton peuple devant son peuple
soldat bima rambo devant soldat mususu ya ekolo mususu bima pomba devant munguna do ennemi na yo quoi et pas soldat uti na mboka mususu ya envahir mboka na yo bima pomba ba bravoure yango wana ki bravoure na bino ya devant le peuple ki bravoure yango zani devant peuple na yo moko pourtant ke musala wana serment na zani ko batela mboka ekolo na peuple na ba bien na ye mais siko yozo masusu pomba devant peuple wana oyo za censé ko protéger. Donc, ce qu'on a revendiqué droit aux aussi battés, il y a bien la vision à beaucoup. Voilà, tu as béré rouge, symbole à parachutiste. On a un beau kawana centre, on a coûté à pareil, ils ont la raté. Un beau kawana, Mike, nous soit un beau kawana, Mukili, ils ont un centre à parachutage, ils ont la raté. Jamais un beau kawana, troupe aéroportée, jamais un Mukili. Un statut armé. Jamais un beau kawana, troupe aéroportée. Troupe aéroportée, c'est une mission rapide. Oui, fantastique au comité et au comité na makolo troupe aéroportée qui n'a intervenir n'attend il a intervenir à ce territoire fantastique a remplacé ba troupe aéroportée ba zongi ba obunda penate ba obunda soute ba zongi mais namboka wana izana ngote ba bere rouge bolata na yeso za bolata mpona makina na biso ya kabila nde bolata na mutu wana do mutamika ba bobomi kwa makila kabila nde bolata wana bere rouge ba pour mo boy mais boye baka boza na boza ba mituna bino ndezo yebate sikoyo bozo mona ke so la titeni ozo le kape plazo ba zo banga yo mono za rambo asoko mekingai na za mona mura na za bobeti masasi papa o moni rambo mais za kana moma mususu ki rambo wana oza entouré na population ba kangi bazo lécher o mona ki rambo na ta susu te boye pina ki kabila sakimaki général tela sakimaki bino basola ne botikalaka ba officier bazo kosa ba kimaka na bango ba kimaka bana na sergent caporal première classe na deuxième classe bango nde batikala na terrain mais on so officier wana nyoto subalterne timatel ko ba prépara baza wana so ba prépara ba kokima na bango po bazo gérer mboka mabe ba prépara pe aki asa réservé quelque part mwanda kuna somi na mboka boy joka pas akimia ki mais yo o bazo tinda yo wana ya koboma wana mwana musala kokima ne ozala lokima wako no bata makingasani okimi njile siko vana ubata makingasani bakangi yo kuna batumbi yo ozana sika okenete conscience pe le bozo siko conscience bozo angote bokenda le bobeta masasi oki population wana zo revendiquer ta obeti ozumono ke elengi mais ngai na koyoka elengi masasi ta kona ko betango likola muto akota kina masasi na mboka nanga aya ko boma mboka nanga nazo beta masasi wana je crois na ozana énergie moko na sentiment lena kozonga peuple nanga betenga boka binono ba héros na biso ba soldat na biso ba oti ko sala héroïsme ba bengani munguna esa kandengo na pona un militaire ozoka na sai kwa ozoka pina ke non musala na ekolaki na malonga oyoki na esengo mboka esepeli mais oya bino rien ya bino kuta kuta ya mawa donc okei tous to na leste kuna wa ale ozozonga kuna ono akufaki asabeti basate bakanyi bango kuna bakei bakanyi bango bakena bango na Rwanda babomi bango bazongi bango bibembe siko peuple na yo atana silence ni yo militaire na bakotelo na mboka na bakangi yo na armée mususu ya mopaya koti bakangi bino bakena bino na mboka na bango babomi bino sipe babeta bino marteau na mitua pour système Kagame yango wana babeta ka marteau na mutu na sima paf baye bazongi bino bibembe siko peuple oyo aza oya yebike ndenge na zawa na kobange loko tepo baba mpinga bazali siko azala net aza wapi aubitu na za wapi eza mawa na Sonia eza mawa pena botika bateno na bozola tawana shimoko eza pona zamba oui mais botika na kolata ba symbole na armée bombe na kitaba soda ya armée nationale non il faut arrêter botika na bino po bozosa eloko te banda wana sio na FARDC na bino wana na ba soda kala bazana ya phase na ya lelo bokiko tanga sio ba risi sio ba wapi mais boye tanga eloko ni bosubo sali ba kumiseni na kati ya Afrique wana bera mokili mobimba babike no l'armée wana tukasali exception wapi ezati bana bo seso ki 20 ans mobimba armée mobimba biso phase ça la 30 ans phase wana ça la 30 ans mais na 30 ans wana boza ko yeba makambo za ko lekate
pourquoi baza bouger Congo te Zaïre te o ba duso baza ko envahir na côté nyonso ba est wana côté nyonso l'est wana baza ko babanda ngo lelo te baza ko meka si ba mburu na baza ko meka na ba rukuna na ba bunya wapi wapi na baza ko meka baza ko tate baza ko kota jamais baza ko kota na moto et puis tous les présidents na ba yeba ki na bango baza ko kota na moto mais bino o soki elera soki nini moi o non 1400 mais okomona kaka bakoti na village bazoboma na village na masasi arme à feu mais bino bato basimba arme à feu place arme à feu ezali faut que ko neutraliser yango osilisa yango police aza na matraki pona civil na cité kocha ordre public pona kocha loi kobongisa ordre ezala pena bien ordonné na public policier mais yo moto simbi arme à feu tozoka kota beni kuna kote wana bazobomaka na masasi mais comment bino boza na masasi boko neutraliser bato baza na masasi te po eza musala na bino boza pe repandi na nord sud ouest est boza repandi soit des affaires de sena mituka na mani mais comment bato baza ko envahir comme ma peuple na masasi mais bino bato boza na masasi boza censé pour na contrer bato baza na masasi mais pourquoi comment vous n'arrivez jamais boza ko arriver te boza pena bozo mbela ba technicien militaire ou basali science militaire batangi bekola ndenge ya génie ya ni boza na bango mais comment vous expliquer biso nanu ke côté nyonso ya l'est wana bazo bomaka na masasi kaka po na kati ya mboka place masasi beti ata arme beti mo misatu mine eza problème ya policier te tango ki lokito wana beti beti na secteur nini il faut qu'on le localise puis qu'on neutralise noyo wana énergiquement il faut qu'on neutralise na mboka za ndenge wana place masasi beti paf il faut koyeba kena arme fait beti wana déjà mbebe zali wana il faut muta arme fait akene pe neutraliser yango mais bino ki FARDC na bino wana banda bukota FARDC donc ba rébellion ba masasi beta kaka na ba leste bato bakufaka kaka bato bakufaka ezate ko na ba arme blanche bani non arme à feu mais bino pe boyekoli makambo arme à feu wana pona koyeba ke non lisasi ebeti na 400 mètres ou ebeti na 100 mètres ou ebeti boy donc ennemi aza probable ou aza ebeti ou bien que non et les races roquettes ebeta jamais ko dépasser ba 300 500 mètres bilo tona boy bien mais comment vous avez répandu partout vous avez éparpillé mais comment bato baza ko arriver toujours na masasi kia ba bomba na beni kuna masasi beta ki boy moi groupe moko mais comment vous avez arrivé te aussi le temps on béni que forces armées militaires avec armes unité d'élite mais ce que boy ko la ki yango boy ko la ki pona ko contrer ou bien ko bomaka ba population de bozo bomana na tanga manifestation mais peuple pas dans la société na ba policier wana lepte so formé bango api na situation ya policier na tango ya manifestation za emettre te hein manifestation ya un peuple azo revendiquer moi droit moko boy et ça emettre te ouais bino ko beta ba arme beta ba gaz lacrymogène bo panza ba na ndenge ma be na ba arme fait bani non vos en notion ba soda contre mettre bayali na ba policier oyo yaza pona kokata ba makambu ba OPJ banani wa bazali emet eza na moment nini o bobeta masasi tango ba emet yali militaire yo policier eza na policier boza en civil na soixantaine boza ko localiser ba meneur na tango emet pas manifestation boza na pona ko observer ba meneur o za ko mener pour emet continuer ne ba to neutraliser. Avant tout, on a un mégaphone, on a aussi un métier, on peut avertissement. Bozonga, on peut qui ça, on a un mégaphone, on a la bango, on a botika. Aussi longtemps, monsieur, ce peut pas qu'on la base, foutre des troubles, on va mener, il y a émettre, c'est à ce moment-là, au moment où non, ce que vous avez raté, et puis, caoutchouc, bala caoutchouc. Obeta on nzoto ya mutu te o sommet na se
mutu wana meneur wana sommet yango na se ayoki yango pembeni na ye mpo azonga nsima okutilize arme à feu te epuis kobeta yango na nzoto te soki omona aza koyoka te okobeta sikoyo na nzoto mpo neutralize ye mais oyebi na membre nini ya corps okoki kobeta mpona koneutralize ye mais ezali seul pays au monde oyo ke manifestant azomanifeste bazobete bazobete arme à feu eza kaka na armée na république ya Kabila na république kaka na monde entier na république ya Kabila que un manifestant ozo protester ba loi moko ba droit na fondamentaux azo protester yango pour ba changer vie na ye ba bon sa vie sociale na ye obete bal mon sens ils ont un sens té et mettre des âmes sous manifestation des âmes sous et mettre le vandalisme quoi donc panda biloko ya la population mususu bazo bebisa biloko ya l'état ou bien bazo bebisa biloko ya citoyen baza ba métier bazo bebisa ko buka wana za biloko mususu mais manifestation bazo manifester contre la loi na bino ya mabe contre pouvoir na bino ya mabe mais comment vous audace yo ba etumba wana baza ko nommer ba conseiller ya Kabila ezaka pona ko bana ko bomaka ba homme politique conseil qui conseille ba chiwana ya nini te pona ko bana ko ba bato bazo revendiquer pour na peuple c'est tout toi l'état de guerre te ozo nomaka ba général na fonction moko ozo toi l'état de guerre te ou général moko a échoué na front ou a trahir pour changer stratégie armée non armée ne sera lo moko te armée ne peut être civil balata tenue militaire eza armée te eza force armée te force armée ne va être amassé na peuple naï peuple moko ta koloba à part ba vire ezalaka nango ba vire ezalaka ba nini mais je crois na éviter sur la deuxième république oza kolota bibemene bolo tango lelo hein ba reconstituer bazalaka nebite oza kolota bibemene bozolo tango lelo et bemela sur na valeur te na deuxième république oya mona pina ki bibemela na sala mukina tongo na balabala kuti 4 5 bibembe non ezalaka te pour discipline a fait ezalaka hors de paix ezalaka quoi que ba ka isolé za kozala ezanga te ba ka isolé za kozala mais ça pena monotonie comme que lelo lobi kokufa lelo obo ezalaka te mais ya lelo et comme mais éviter donc boma na yo bon message un peuple congolais bon message peuple congolais liwa quoi donc liwa za na mo normal yango oyo bino boye na stratégie ya ko message peuple congolais liwa za normal donc mutakufina na kufiali eza bien za normal liwa oya ndengwana ko ya pasi ya nzala ya masasi ya ba sorti nyuso bozo sa wana ba kalev donc liwa wana donc peuple comme amona za normal quoi génération amona za normal ba revendiquer ngol soute no eza lokuta bino il faut vivre pe sur la liwa wana ba commanditaire il faut vivre sur la liwa wana bana bitike bayali batika na mboka bazalaka bana ba fazer to benga ba fazer et puis na ba sorte moya ba kuluna pe wana mezaki ningi za lelote mais bazako bona bango te hein biso tanto zokola afato kene ba armée wana tanto zokola kingabo ezalaka ti 18h30 moi donc ta omona ke bana vagabondage comme pour na ba mineur la deuxième république l'état a salaka mon système ya kingabwa kuna kota ofite kuna kingabwa kuna donc mutu ka kingabwa soki kitika kana ba Jakarta wana ngaba so lokota ngana Jakarta wana baba 18h30 18h ni ngana so makayabu balami fufuna ndaku na pondu nga bi non na mo lar nga awana kenaki chiki mo lar tikala kina na ko so ma kayabu na Jakarta na ko bakse ko la pondu na lia bakumba ngana likayabu nga kina kingawa ba bomba ngakuna alors ce que ba parents il faut ba ya batumi ba parents ko ya ba pesi parents avertissement futi amana babi soki ba juste mona pour la deuxième fois yo parents ko sala boloko kingela ka mona herbo ezalaka ba biloko mo ya système mais lelo oyo mwana lamuki na tongo na ndako
ayebi lo oliate classe mo ba futela ezate donc moi ça les ate abimi na balabala aka ozu influence mususu ya environnement ya zui basimba machette baba na oluka ko bota batu biloko ezali faute ya bana wana to faute ya l'État faute ya bana wana to faute ya l'État bana o bazako bima biminde so bokangi eje madimba ezalaka na madimba eje madimba bana ndengwana bazaki bakangi bango bakena eje madimba ezaki prison le roi prison mais ezaki place à formation bana bazo formation kuna eje donc l'État ezana mboka bobenki boza l'État bote obonga bana wana bote ka stratégie d'extermination à peuple congolais bote obonga bana wana boluka système ya konkadre bana bote obonga bana wana yali système ya Kabila ye nango pona exterminer bana ya Congo bote ka système wana bino ba autorité wana bozana su ba militaire ba soldat banani bote obonga bana baza mandeko na bino so kanje yoka ye bien et on y a lingi so apparent ba ali kende pa apparent to apparent na ye interroger apparent na ye pesa avertissement bote obonga bana wana baza mandeko na bino ezali stratégie ya munguna ya Kabila il faut peuple congolais asilaka na ba biloko wana o boma kuluna nzala ba maladie ba dimlaka po bango ba eloko ni bango balimba sala na mboka wana alors bote obonga bana wana baza bana na bino baza bandeko na bino boluka moyen ko laver bango cerveau ata yo peuple kaka oza militaire te oza agent de l'ordre te okanye ngona boti ba biloko sala ka bangona kucha bango ka banyama ko pange oyebite nzala sumu te salaki ye soki nini oyebite obomi obaki na babala ko nyama eza mabe baza bandeko na bino bana wana ata baosala makamoko ya mabe ya kobomaka me boluka moyen ya kosilisa yango na ndenge ke okanye na mboka bapaya babomaka bango te na mboka bapaya ndenge na vandi boye na ndako nanga même nazala munduki nazala ngo awa na vana munduki nanga muyibi akoti na oboma ete na obomete eza loi soko bomiye obeti masasi ba otuna pourquoi obeti akota na ndako no mais pourquoi obomiye il fallait pas obomaye soit se défendre soit benga police aye akangi ba kena ba interroger ba kangi ba condamner yo za na droit awa ozana droit ko bomate ba ka légitime défense ezali mais ça peut permettre que on passe pas au cani muibi obomiye pas ezala matin na balabala muibi mona muibi au voler mais jamais comme on a mutabimia que no kanga muibi wana non ba kotika agent de l'ordre ti ya koya que no kangai akangi ba kena ye muto ya ibaki ba yo sambisa bango bande ko Kabila ayebi ni asana armée pena malonga te Kabila aza ayebi droite ni droit pénal ayebi eloko moko te batu basa biloko nyonso wana tu eza bino batu wana ya mobutiste ancien mobutiste wana eza bino Kabila za muta business bino nde bozo sala ba makamu nyonso mabe wana ko avani na ye oko créer mo eloko mo boye nango o présenter binga na sala boye yango yo ngala na sala boye na zui de moko boye na siko to sala boye voilà donc oye o présenter yango ale donc to sala siko boye to sala boye ale siko yo voilà doit passer hein ana ipe mutu ko Jean-Marie Kasamba ba histoire na iba kanango o armée anglaise op exemple ya keno armée anglaise a ipe ko libérer France bona boye armée anglaise a ko libérer France na contexte nini o ya ko libérer France Jean-Marie Kasamba va pesa ba historique no pesa kawana ba genèse ba histoire ya nini hein ya nani o ba ya Yemen wana en Afrique il faut y ba histoire mususu tant le que non Angleterre a libéré France luka moyo pesa na ane o pesa na contexte nini na raison nini o faire comprendre ba jeune batu ba yeba bulingo sa ba comparaison na makamla bino na ya Congo wana na ba pays au développé ba on kutu ba sala ka bo donc comparaison moko za ya buzoba ba comparaison moko ya bana mike ezata ata pembeni te na ba situation ya mboko ba buzo ozo sala mboka wana ba comparaison moko donc banal quoi donc buzoba pour Kabila ndenga zane wana azane mutu aza soldat ya armée rwandaise bino azo gérer bino
aza agent ya Kagame, aza soldat ya armée rwandaise, mission na eza ndenga za na ba ordre zo pa Kagame na ba conseil. Mais bino siko bozo soutenir Kabila. Ante ta bozo wa non pays na biso e bona boye Kabila il faut ça la boye. Ma wa trop misisa mutu ezate. Kabila wazo gérer bino tunde boza wana. Aza agent ya FPR. Aza agent ya FPR. Rubero aza agent ya FPR. Moïse Nangirabo aza agent ya FPR. Bizi Makara aza agent ya FPR. Masunzu aza commandant na base ya Kamina aza agent ya FPR. Obedi aza agent ya FPR. Tout sujet touti rwandais baza na kati ya armée wana baza ba agent ya FPR. Ce sont des militaires rwandais détachés na armée ya Rwanda baiko travailler na Congo. Mais bino bozolia na bango, bozomela na bango, bosana bango nyonso. Na maile nyonso wana bozana mona mutu. Bochango service ya bapaya. Atundo liongo, olien oyibi mingiti. Jekamino aussi ça oyiba kana jekamino ba poste bono zwati oyiba. Parce que so bosana Kabila pona ni kokanga biso te. Biso to sayelo so musalo to salaka na période où vous avez fait poste, bino a tombé sur la mobutu musalati. Bino, vous les attendez liongo wana. Aux rappels audace sur l'équipe na média aux oloba makambo ya politique attendez liongo. Bakindoki museza za makasi hein. Si bon si tout ça mutu apesa yonga sa kufa. Et comme ça bena do comme bena zoba. Conseil ni boko pesa Kabila. Yamala boko pesa boko créer ta industrie. Tout on sa ta tomate, tout on sa ta ba conserve ba tomate ya pamba et logoté. Tonga ya pamba et logoté. Comment ta ba vélo. Ata ba brouette. Comment ta yango et logoté. Ma papa et logoté. Ata ba usine ezate et logo mogoté bo salaka. Et même avec Mad en Congo, exact 20 ans na pouvoir. Esclave à cravate. Ba bêtise à Kabila, obimi ko mission mbuma misu. Ozo ga otombo la bato. Ba ko bana Kabila boete. Bana na yo zibango, na mboka pa ba otanga. Bana baninga. Ni papa okena classe ezate. Tata zo salaire te. Mon action zo la kisaya zo mbongo te, l'état futaka te, fonctionnaire ya l'état zo mbongo te. Mbongo na nyonso. Bino bozo sakapare na bozo zwa. Oya pe ya population bozo zwa mpona bino na bana bino. Mais est-ce que ozoba ke tango kimaka ba msuba tika mbongo na bandako. Ba généraux mus. Tango kimaka bino batundu na banani. Ozo tata kuma mbongo ata, mbongo na zo na peuple. Balope au salama ndingo na. Po boza na bandako na bino wana. Tina basusu na place na bobombo ya biloko ebele. Na bandako na bino. Na wewe sasiko peuple ayiba yango. Les jours où et ça ka faut pas boa kimi. Au côté na ndako na ye, boko fuye bozo bongo na bino bazo yiba wana, eza na bandako na bango musuza wana. Po bana ko identifier bandako ya bato wana moko boye ba place ba vanda ba kota kama na place ba basi na bango makangu wana. Po yiba ka bandako wana. Wazana nzala moni ke mukolonga ebulema boba o sukuma soit ba bomie wana on va ndako na bo fuye bozo bambongo bambongo wana eza ya bino do bona ko identifier yango po ko zala na opeka un jour ndema ba français milai na munoko ba bana Kabila boy ko employer ba momoko ba gros monde la télévision avec fier bani do wana na seulati string. Oh, naza ministre. Na seo na string. Bazoba. Mais Kabila fois kende